Elata. Ah! Bonjour, bonsoir. Na balandi nyonso ya Chef La Star TV, la chaîne numéro 1 sur YouTube, chaîne nga, chaîne na yo, chaîne na bango, chaîne na biso nyonso. Bolingaka nga mpe nalela bino ya dega quand bolingaka nga te, boza mpo na nga, nalela bino grave. Po bino nde ba abonné na nga, bino nde ba abonné na biso, bino nde bosalaka ke biso tozala. Voilà. Bomesa mpe mbokwana bokoka te. Merveille, bonne année na biso nyonso, bonne année à toutes les abonnés de Chef La Star TV, bonne année à bino, bonne année à Ndaya Maïle l'Africain libre, bonne année à Tofa Mbodo, monsieur 001, bonne année à toi, Dinara, ministre d'ambiance, balobi formidable, yango nde makambo. Bonne année à toi aussi, Badega Schengen, ma belle-sœur depuis Bordeaux, babi bon anniversaire na yo, babi une fille qui est née le 20, le 20 décembre, voilà. Bon anniversaire na yo, bon anniversaire na yo, fêter, enjoy, ndi bango mpe balobaka. Bonne année, joyeux Noël, bonne année à Ndekita, les grands caméramans, les grands réalisateurs. Azongi avec force et avec forme, balobi, Chef La Star TV est terminé déjà parce que Ndekita azongi. Voilà, lelo tomeka mpe kobeta numa solo ya salle de bain, salle de bain, douche, voilà. Propriété ya douche, propriété ya place oyo biso tosukolaka. Lelo bainfection ekomi ebele na plus na banzoto na biso bana basi. Propriété ya baplace tozosukola ezozala vraiment malamu te, ezozala vraiment bien te. Bafille bazokosukola place oyo bazokende kosukola te. Lelo baloba kaka o infection eutaka na mobali na rapport sexuel na bosangani. Non, détrompe-toi, infection vaginale eutaka na baso te, eutaka mpe na baso, eutaka mpe na basous-vêtements na biso tolataka, bacaleçon, eutaka plus ebele na badouche, douche d'ensemble. Mingimingi awa na Kine tosalela badouche d'ensemble. Moto aza peut-être na salle de bain te, neti boye eza te, mais aza na badouche d'ensemble, tout ça, tout ça. Ozomona neti par exemple efona telema, efona telema, ndekita ebenga efona telema, nalakisa bino peut-être toilette yango. Toilette eza peut-être tosalelaka ngai, papa, maman et les enfants. Omona toye na toilette, biso nyonso tovandi, tovandi boye. Ntango ovandi boye na toilette, ozo kodégage bainfection nyonso eza na kati, ezokota yo na vagin facilement. Mais okoya peut-être ovanda na toilette boye, obwaki mai te, osali détergent te, osali eloko moko te, badétergent plutôt osali yango te, oyemba yango lokola eza douche na ngai na mobali na ngai, osaleli oyo mobali alingi osala libanda, oyebi yango te. Oyo ekendaki kocoucher na ye kuna, oyebi yango te. Oyo ekendaki kolata kuna, oyebi yango te. Balongola bilamba nde bomona bango mpona balibanda nde bakenda okanda nde balati bona ntongo nde azongi bongo, azongi bongo na akosi yo, bacuku banga bacuku yo, bakenda kuna base déshabille na bango kuna, bazongeli biso awa. Après azongi, aye awa, koti na salle de bain, yo mpe oyo okoti, oye ovandi, ozokoaccumuler bainfection yango. Tout le temps ezalaka conseillé, avant ovanda, ozwi mwa javel, mwa détergent, osukoli, sukoli, sukoli likolo awa nyonso, place okovandela, ata likolo awa place okotya maboko, niki, oniki, oniki, oniki. Après nini, ovandeli, osali bapetit besoin na yo. Ndenge moko mpe na lavabo na biso awa, ndenge moko toyaka awa, tovandela na kati, ozosukola na kati, okoti, otondisi mai plein, otie fulufulu foi, otie bakisi banini banini, okoti na kati, ofandi, bandi osukola. Mais bato bakotaki liboso avant yo oyo basukolaki, oyebi yango te, oyebi beta na bango te oyo baza nango ya santé. Akozala kaka na infection na ye ekota ye banda kala na nzoto, aye asukoli awa, yo mpo ye osukoli awa sans koarranger yango, kotia ngo badétergent, kotia ngo banini, bapropriété, tout ça. Ozomona eza kaka motu motu ale ozwa bainfection. Bainfection wana, yango wana ezobenga basi mosusu lelo nazobota te, ezemi ezokoya te. Na kini nakende hôpital oyo, nasali boye, nazongisi boye, elekisi boye. Ntango mosusu eza nango eloko moko simple, simple, ezalaki moko peut-être douche, toilette nde babenga po. Neti na Kin ekoma mingi mingi système pe ya ba pot. Fille asalela journée na base, asaleli yango, asisaki, abwaki. Est-ce konika yango, onika yango bien? C'est ça le problème. Onika yango bien, osalela yango bien, mingi basalela yango bien te. Donc yango kaka naye kolamusa bino kokokokokokokoko les femmes, kokokokokoko les mamans, nabeti bino baporte partout bozali dans le monde, partout bozali na Kinshasa, partout bozali na Afrique, partout, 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 partout place bozali, okolanda omona video na nga. Mitala, tala douche na yo, tala propriété na yo, tala est-ce que osala yango bien. Question na nga, est-ce que osala douche na yo bien, est-ce que onika yango bien, ocrache yango kitoko, nayebi te. Est-ce que bilamba na yo, basu na yo, onika yango kitoko, otiaka yango place ya mopepe, ezwa mwa aération, nayebi te. Est-ce que papa mpe biloko na ye osalelaka bien? Parce que soki orate ba infection, peut-être na oshoka te. Nga douche na nga ezalaka propre, ezalaka toujours kitoko, bakaro na nga, bakaro nyonso to eza ya konika, ya kobongisaka tout temps. Ozonika omosukola, osali propriété na se, ozonika momona bato mosusu osimbi karo ne ya ndako boye boye, ozomona poussière ezobima, saleté, kangama kangama, bacouche likolo ya karo. Voilà, c'était là Chaki la Star oyo tobaki tosolola, tosolola nde ka tosololaka na bino, mpo boza bamama, boza bamama na nga, boa baya na nga, boa baleki na nga, boa basere na nga, et puis mibali na bino mpe batalaka, boa bachouchou na nga, banoko na nga, banoko na biso, boa mpe basemeki na nga. Donc so otali, obete mpe mwasi na lisolo, obitala natala efilme boye ya mokuse, ya mokuse, ya mino katikati ya mokuse. Alors olobela mama propriété, obeteli mwa lisolo, bopartage yango, attente ya couple esali bino mwa. C'est bon. Bonne année na bino, bonne année na bato nyonso balingaka nga, bonne année na bayebanga, bayebanga, bosolola, bosolola, parce que bafeti yango oyo Chasi asa fois lia, fois mela, fois mela ta mwa vin, c'était bonne année po 2020 ezokota makambo ya kitoko. Merci à mon réalisateur, mon papouche randekita na nsima caméra, balobi ye bilili bankolo, bilili bankolo, babi motu à la tête ezala. Voilà, tozalaki na ye, tosololi, tobeti masolo ndenge tosilisi na bino. Ah, merci à mes partenaires officiels na ya Mayele Africain Libre et Adolphe Mbodo, monsieur 001. Bino nde bosimbaki 2018 2019 na nga kitoko, nasilisi na bino mpe kitoko, talaka bino sans bino mobulu. Merci à ma grande sœur Norsinga na motema kijos. Merci à mon chéri excitanga so naolingaka ntango moni tanga te, natangaka te. Merci à toi mon chéri, mon boulou, mon chouchou, mon chéri. Merci à toi, merci à toi. Bonne année na yo. Nayebi que 2020 2019 a été un peu difficile. Je sais que 2020 ça va aller, ça va aller, on tire ensemble, pas de soucis. Voilà, je vous aime tant, bisous.